Good evening to those who are privileged to be with us. Nzambe azamalam. God is good. Nzambe abongi nankem. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God deserves praises. Soki toza oyo toza lelo yangweza musala ya maboko ya Nzambe na bomo. If we are where we are today, it is the works of the living God's hand. Mubateli malamu abateli biso. The good shepherd has protected us. Mubateli malamu abombi biso na sena ngolu na ye. The good shepherd has kept us under his grace. Mubateli malamu asali biso ngolu tozala na bomo oyo tozana yango. The good shepherd has allowed us to be alive as you can see us now. Lulenge mosusu na kokiko balola bo. In another way I would say, kozala na bomo yango ezali kabo ya Nzambe na bomo. Being alive is a gift of the living God. Voilà pourquoi motoza na bomo tonda kanzam. That's why as a living being you need to be thankful to God. Kumisa kanzam. Glorify God. Zambi bomo itoza na yango eza effort ya moto te me misala ya maboko ya Nzambe na bomo. The life we have got is none of your strength, it is the deeds of the living God. Tikankembo lokumu masanzoli ezonge pai na yo Nzambe na bomo. May glory, honor, praises return to you, the living God. Nakombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Boye esika ozwami bengande kona loba mongongo na mongangi kati na lisobe alingi kokabola bolam. Wherever you are, you need to spread the news. The screamer in the wilderness is about to share the goodness of God. Mama Jina mpoko malamu na yo. Mama Jina, good evening to you. Mama Nana kola pambola yo siko ozwami. Same way, Mama Nana, may God bless you wherever you Mama are. ndekona yatika nano mosala. Tell your friend to stop what they are doing now. Zambi tolingi kokabola bolamu ya Nzambe. We are about to share the goodness of God. Mama Alpha mpoko malamu na yo. Good evening to Mama Alpha. Tika na pesa communique si matotanga liloba na bomoy. Let me go through the notices, then we're going to read the living words. Ikambo ya liboso chaque vendredi de 20h à 21h. Tozala kaliboso na bitando na bino lolenge boza kolanda biso. Every Friday we are live as you are following us right now. Okwa malamu Mama Jolie. Good evening, Mama Jolie. Kola pambola bino pe libota mobimba. May God bless you as well as the entire family. Et chaque lundi de 19h à 20h tozala kana RMTV baibazana box ya sepela TV bakoyi kolanda biso na 128. On Mondays and Wednesday, we are live from 7 to 8 p.m. You can follow us on Facebook, RMTV. If you go separate TV, 128 will do. Exactement. So qui pose na Facebook okolanda biso. If you go Facebook, you can follow us. Shalom unayo Mama Angélique Mbele. Shalom to you, Mama Angélique Mbele. Le 29, tozana veillée de prière. The 29th, which is next Friday, we have going at vigil. Boye kozanga te telema butu moko liboso na Nzambe na bomoy akosalela yo bolam. You cannot afford to miss it. Spend a night before the living God. He will favor you. Nayebi te mboka nini yo ozali. I don't know which country you are in. Mokonzi na nkembo atindinga kosangisa bato pona mikolo mibale. The King of Glory advised me to gather people for 2 days. Alobina benga bato na ezambi akani kosalela bango bolam. He told me to call his people because he's about to favor them. E mikolo mibale oyo ebongisami le 28 avril, le 27 et le 28 avril, pardon. The 2 days are the 27th and the 28th of April. Oui, le 27 et le 28 avril. 27 and 28th of April. Programme Ezabo. Here is the program. Samedi, campagne Ekobanda de 18h à 21h30. On Saturday, it will start from 6 p.m. all the way to 9:30. Le 27 avril. That is 27th of Et April. dimanche, Ekobanda de 15h à 19h30. On Sunday, it will start from 3 p.m. all the way to 7:30. Boye kozanga te.
You cannot afford to oza miss na it. problème, You have got a oza dilemma. malade, You are sick. oza na makambo elekela yo. You have got things that has gone beyond yourself. Nzambe asengi yo mbongo te me yaka na kondima akosalela yo bolamu gratuitement. God is not asking you to bring money. Bring your faith along. It will free you. Zambi bolamu ya Nzambe batekaka yango te. The goodness of God cannot be sold. Oyo ezalaki communique. These were time for the notices. Tikanga inatanga Biblia nakabola bolamu oyo Nzambe atindi biso kokabola mpoko ya lelo. Let us read the Bible to share the goodness God has decided to give us today. Tuzana 2 versets tokotanga lelo. We have got 2 verses we are going to read today. Mukanda ya Exode chapitre 7 verset 16. The book of Exodus chapter 7 verse 16. E tokotanga pe mukanda ya Esaïe. Then we go to the book of Isaiah. Zambi kuna pe bolamu bomengo ya Nzambe ezawan. There you can find the goodness or the wealth of God. Tokotanga Esaïe chapitre 43 verset 19. Isaiah 43 verse 19. Totangi na kombo na Yesu. We read in the name of Jesus. Tika tobanda na mukanda ya Exode. Let us kickstart with Exodus. Chapitre 7 verset 16. Exodus 7:16. Totangi na kombo na Yesu. We read in the name of Jesus. Nzambe aza koloba na Moïse. God was speaking to Moses. Pe Yahweh alobaki na Moïse ete okolobela Pharaon ete Yahweh Nzambe ya ba Hébreu atindinga epai na yo alobi ete tika bato na ngai kokende ete basalela ngai na lisobe mpetala osili na ino kotosa te. And you shall say to him, the Lord God of the Hebrews has sent me to you, saying, let my people go, that they may serve me in the wilderness. But indeed until now you will not hear. Alobi tika bato na ngai kokende. Let my people go. Tika bato na ngai bakende. Let my people go. Bazala délivré. To be freed. Bakende kosalela nga. They will go to serve me. Wapi? Where? Na esobe. In the wilderness. O Nzambe fungulela biso mabombami. God unveiled to us your hidden agenda. Na esobe bato bazate. In the wilderness you cannot find a man there. Ndenge ni Nzambe azotinda bana na bakende kosalela na desert. How come God is sending his people to go and serve me in the wilderness? Tika nkolo azwa lokumu. May God be glorified. Mama Nicole mbele esika bozwami na pambu mpokwa malamu na bino. Mama Nicole Mbele, as well as your husband, good evening to you. Kolo azala na bino. May God be with you. Tika tobakisa verse moko nde tokokima mbango ete molimo mosanto asunga biso kotimola bozindo na ye. Let us add one verse, then we're gonna dig deep and run so that the Holy Spirit can dig deep in us. We. Yes. Tokotanga mokanda ya Esaïe. Book of Isaiah. Chapitre 49. 43 ou 49. Tika bolimbisa natala yango pardon. Let us look at it carefully. Chapitre 43 verset 19. Isaiah 43:19. Merci. Yes. 19. 43:19. 43 verset 19. Totangi na kombo na Yesu. Read in the name of Jesus. Tala nazali kosala likambo na sika. Très important. Behold, I will do a new thing. Underline it. Ezali kobima sasa ipi. It will spring forth. Nzambe atuni omoni yango te. God is asking, shall you not know it? Alobi na kobongisa nzela na lisobe. I will make a way in the wilderness Mpe bibale kati na bisika bikauki. and rivers in the dry places. Tika tobonde. We may pray now. Okonzi na nkembo Nzambe na bomo. The King of glory, the living God, Tala mombo na liboso na mokili. here is your servant before the world. Nzambe ozwi nzoto na nga lokola esalelo mpo na bato na yo olobela bango bozindo na yo You Nzambe. take my body like your servant so that I can speak to
your people about your depth. tika molimo na yo oyo azakati na nga atimola bozindo na yo. May your spirit that is in me should dig your deepness. Zambi moto moko te ayebi bozindo na yo. No one will ever understand how deep you are. Kaka molimo mo santo. Only the Holy Ghost. Tika pokwa ya lelo. Let this very evening Ngolera biso mabomba mi oyo ko permettre libota na yo bazwa bolamu na yo. reveal what is in there so that your people can benefit from your goodness. Azui autorité. I take authority Likolono nyonso konfesaka kombo na yo te en face na biso. upon anything that not confess your name which is in the front of us. I captures power and becomes in the dry places. In the name of Jesus Christ of Nazareth, the living God. Amen. Amen. Mama José et Choko, Ésaïe chapitre 49, verset 19. 43, pardon. 43, 19. It is Isaiah 43 and verse 19. Oui, 43, verset 19. 43, 19. Parce que na moni na Facebook okomi 43 ya pambo pesi bango mosale bele ya kotanga mobimba. You wrote 43 without any verse. Pokwa malamu epai na bandeko bazwili baku ya kolanda biso bisika bozwami. Good evening to those who are privileged to follow us wherever you are. Ntongo to mpokwa par rapport na ngonga nzambe na bomo apesi bino. Morning or evening according to your time zone. Zambi etando ya nzambe za monene. The word of God is so great. E apesa bato na bato ntango kolandana na mokano na ye. Each one of us have got our time zones. Nzambe apesa nzela te na bato na bomoi ba changer oyo ye akela. God did not allow for anyone to change what he has created. Zambi azanzambe na bomoi. He is the living God. E nyonso ya kela ekoumela seko. Whatever is created will remain forever. Me apesi mayele na bana na bato. But he gave the wisdom to people. Ete na nzela ya teknoloji basangisa biso likambo ya mpokwa lokola toza 20 baza ntongo baza kolanda biso live. By using advanced technology, those who are somewhere in the morning can follow us live here at 8 p.m. Epe babeti masolo balibito uti kolanda mongongo na mongangi kati na liso. And they can testify, we just heard the voice of the screamer in the wilderness. Sikankembo zonge pai na nzambe. May glory return to God. Natindami kolobela kosalela nzambe na bomo. I've been sent to speak about serve the living God. Kosalela nzambe na bomo. Serving the living God. Zambi sanza mobimeleki. A month ago, Nzambe atalisi biso atimoli likolo na bolingo na ye na bomoi na biso. God spoke to us about his love towards us. E bolingo na nzambe emonisi biso polele. And the love of God have shown us openly. Ete telema alingi biso mingi. So long as he loves us, Atali mabunga na biso he te. didn't look at our trespasses, Atalaki masumu na biso neither te. did he look at our sins. Me nzambe bolingo na ye ezingeli biso ete abikisa biso na nzela ya masumu tosalaki. But the love of God has surrounded us so that he can save us from our sinful nature. E sima ya nzambe kotalisa biso bolamu to bolingo na ye. After God showing us his love, Nzambe atindi biso tolobela sikoyo biso ba nzambe alingi totelema kosalela. God will like us, the Lord people of God, to stand up and serve him. Nzambe na nkembo atindinga kotimola likolo na kosalela nzambe na bomo. The God of glory sent us to speak about serving the living God. Nzambe ebele ya bato bazana sena moi. Many people are under the sun. Ebele ya bato bazana mokilio tovandi. Many people are living in the world that we are in. Bayebi te ke nzambe akela bango po bazala au service ya nzambe na bomo. They are not aware that God created them to be the service of the living God. E pa na bamosusu. For others,
bazokanisa ke oui akelama aza libre oyo alingi me ayebi te mpo na nini akelama. Yes, being created is free to do anything that he wants, but that's not the essence of his creation. Likambo ya liboso. Firstly, Nzambe akela moto po moto azala au service ya Nzambe na bomoi. God has created the man for the man to be in the service of the living God. Soki otali lelo na mokili. If you look close in these words, Okomona ete bato ebele baza plus kosokipe na makambo na bango ke basalela Nzambe na bomoi. many people are busy about their own doing rather than the living God. Kati nebele na mokili. In the many people in this world, Ndambo moke nde ba comprena pona nini naza na mokili o naza. a small portion have understood what my essence of being in the world I'm in. Ndambo moke nde ba yebi eloko nini tata aza kozela ngai na sala. A small portion of people knows what God is expecting me to do. Voilà pourquoi Nzambe na nkemo. That's why the glorious God Atindi biso kotimola likolo na libota babengaki Israel na verset touti sent kota. us to dig deep about the Israelites in the verse we just read. Mokanda ya Exode chapitre 7 verset 16. In the book of Exodus 7:16. Kati na yango totire makambo misato. In there we can pinpoint three things. Likambo ya liboso. Firstly, Délivrance ya libota ya Israel bao bazalaki na esclavagisme en Égypte. the deliverance of the Israel, those were in slavery in Egypt. Yango ezalaki ordre Nzambe apesaki epai na Moïse. This was the command God gave to Moses Ete akende koyebisa Pharaon. to go and tell Pharaoh. Basi basali 430 ans. They've been 430 years L'esclavagisme. of being slaves. Nzambe a décidé qu'il faut bazala libérer. God decided for them to become free. Nzambe alobaki na Moïse. And God told Moses, Alobi kende koyebisa Pharaon. go and tell Pharaoh, Loba na yete ntango ekoki. the time is risen. Nzambe oyo aza kolo bato wana a décidé ko rendre bango libre. God, who is the owner of these people, have decided to set them free. Mais a rendre bango libre po bakende wapi basala nini. He has made them free to go where and to do what. Nzambe alobaki na Moïse bo. God told Moses, Alobi Moïse. Moses, Yebisa Pharaon. tell Pharaoh, Loba na ye ete ngai Nzambe natindi yo a délivrer Israël. I, God, have sent you for him to deliver Israel. Basaleli etango molai. They've served him for so long. Etape ya kosalela Pharaon esili. The step of serving Pharaoh is over. Alobi yebisa Pharaon atika bango po bakende kosalela nga Nzambe na bomoi. Tell Pharaoh to let my people go to serve the living God. Quelle gloire. What type of glory? Quel privilège. What privilege? Alobi Moïse. Moses Kobombela Pharaon. had nothing to Pharaoh. Yebisa yebiti nini naza ko délivrer bato nanga. Tell him the purpose by which I'm delivering my people. Naza na besoin bakende kosalela ngai Nzambe na bomoi. I need for them to go and serve me the living God. Lolenge mosusu na Another kobalela. way I can change it. Etape ya kosalela yo Pharaon esili. The step of serving Pharaoh is over. Nzambe a rendre bato ne libre po bazala au service na ye. God has freed his people to be in his service. Likambo ya misato. The third thing, Oyo Nzambe alobaki na Moïse a précisé Pharaon. where Moses wanted to be precise to Pharaoh. Alobi Moïse Moses, yebisa Pharaon tell Pharaoh, ete bato nanga my people, libota nanga my nation, bakosalela nga na désert. they will serve me in the wilderness. Na désert In the wilderness, esika nzete eza te. where there is no plant, Esika ebale eza there te. is no ocean, Esika nzela eza there is te. no way, Esika kokauka ezali. where there is dryness, Esika moi eza kobeta soki oza na désert okomi mwindo. where sun
Satan is there to make you die in the wilderness. alobi yebisa Pharaon Tell Pharaoh, kuna nde esika then they will bakoservinga. save me. Oh, quelle gloire. What type of glory? Nzambe na bomoi. God of living. Ndenge nini Ah, kotuna yango oyo. this is the question. Nzambe olie atika Israel basalela ye na kati ya mboka na Egypte. God, instead of leaving Israel to save him in Egypt, Mais amemi bango na désert po bakende koservir ye. he transported them in the wilderness to save him. Nalingi nalimbola boye. I would like to explain. Réalité eza ke likomi oyo eza prophétie. The reality is what we are reading is a prophecy. Eza likambo oyo ebombami oyo molimo mosanto akosunga biso na bino mpokwa ya It lelo. is hidden, but the Holy Ghost will help you and I this evening. Pendant 430 ans, For 430 years, Israël basouffra. Israel did suffer. Israël basalela Pharaon. They served Pharaoh. Bazalaka esclave. They were slaves. Et esclave nyonso aza na devoir ya kosala toujours ba travaux forcés. Any slave have to do a great labor. Et ba travaux forcés This hard labor, ezalaka na repote. you don't need to rest. Ezalaka na repote. There is no resting time. Mokolo moko One day, Nzambe a décidé. God decided, Le Dieu créateur. God the creator, Le Dieu tout puissant. Almighty God, Alobi yebisa bato nanga. tell my people Babanga te. they should not fear. Ai Nzambe na décidé I, kobikisa. God, have decided to set them free. Libota na Nzambe. People of God, Soki Nzambe akani kobikisa bato, akobikisa bango saki atuna vi ya moto. if God decided to help anyone, He will free them without any advice. Joie nanga eza moko. I've got one joy. Ete pe importe prison moto aza na yango Nzambe akoinforme bao bakangi ye ete lelo ngai le Dieu tout puissant naza ko délivrer bato nanga. Regardless the prison you might be, God will tell the people today, I'm going to set them free. Le Dieu créateur. God the creator Aza le Dieu tout puissant. is the Almighty God. Biblia alobi Nzambe alobi na Moïse. The Bible said God told Moses, Bakosalela nga na mabele ekauka. they will serve me in a dry land. Bakosalela nga na mabele ezanga mai. They'll serve me in the dry land without water. Bakosalela nga na desert oyo ezanga nzete. They will serve me in the wilderness without any tree. Baye bazwa ngolu ya kotambola na desert ya Sara. Those who have made grace to go in the wilderness of Sarah. Oh, eza trop grave kotala desert wana. It is so great to look at the wilderness. Soki mo ezwi yo na desert wana, If the sun attacks you in the wilderness, okokoma mwindo lokola makala. you are going to become dark like a charcoal. Eloko nini Nzambe exactement alingi koyebisa biso likolo na makambo oyo? What does God want to tell us about what we read? Kosalela Nzambe na bomoi. Serving the living God Ememaka benediction na vie ya will moto. bring blessing in someone's life. Kosalela Nzambe na bomoi. Serving the living God Efungolaka vie ya will moto. unleash someone's life. Kosalela Nzambe na bomoi. Serving the living God Enetolaka vie ya will moto. uplift someone's life. Kosalela Nzambe na Serving bomoi. the living God Efungolaka baporte meme baporte oyo ekangama liboso will ya vie ya open moto. the closed doors of someone's life. Eloko nini elingi koloba kosalela Nzambe? What is the meaning of serving God? Kosalela Nzambe elingi koloba boye. Serving God means this. Kozala o service ya Nzambe po na baoyo babungi bayeba ye Nzambe na bomoi. To be in the service of God for those who are lost to know Him, the living God. Nakoki kolimbola yango na lolenge I can mosusu. explain in a different horizon. Kosalela Nzambe na bomoi. Serving the living God Elingi koloba koluka intere ya Nzambe ya bo babungi bazonga na maboko ya Nzambe. it means to seek the interest of God for the lost people to come back to God. Nakoki kobalola yango na lolenge I mosusu. can transpond it in a different way. Kosalela Nzambe na bomoi. Serving the living God. Elingi koloba nini? What is the meaning of that? Elingi koloba ko sacrifier vie na yo po na bandeko na yo bazwa bomoi ya seko. To sacrifice your life for your brethren to receive eternal life. Fotuna yango. Here's the question. Est-ce que kosalela Nzambe za ifo luka intere? That serving God should be profitable to you? Non. No. Ba nyonso ba Nzambe abenga
All those who are called by God, abenga biso po toluka intere na ye. He called us for God's interest only. Nakoki kotimola yango na lolenge I mosusu. can dig deeper. Soki omoni moto aza koservir nzambe na bomoi, If you see someone serving the living God, azala pasteur, being a pastor, azala évangéliste, even an evangelist, azala docteur, even a doctor, azala moyembi, even a singer, soki aza koluka intere na ye, yeba ke kati na moto wana momboto na nzambe eza ya kokufa eza te. if you are looking for your own interest, know that the Spirit of God is dead in that person. Soki omoni moto aza koservir nzambe na bomoi, If you see someone serving the living God, aza koluka intere na maboko ya bato is looking interest from other people's hands po asenrichir, to make himself wealthy, moto wana aza mercenaire. that person is a mercenary. Nzambe atindi ye te. God did not send him. Zambi bo nyonso babiangami pe batindami na nzambe na bomoi. For those who are called and sent by the living God, Yesu aza modele po na bango. Jesus is the lifestyle. Lolenge Yesu akabaki bomoi na ye. The same way Jesus gave his life. Ba nyonso baponami bakosakrifie vi na bango sanke baluka intere nzambe akosokipe na vi na bango. Those who have been called will sacrifice themselves without the interest, and God will take care of them. Nzambe alobi Moïse, God told Moses, yebisa Pharaon tell Pharaoh adelivre bato to nanga, deliver my people, alibere bango, to let them go, bakende kosalela nga nzambe to na bomoi. save me, God. Bakosalela nga na ville te, They won't save me in the city, me bakosalela nga na desert. they will save me in the wilderness. Awa nde sika bomengo evandi. This is where the wealth is. Eloko nini nzambe alingi kolobela biso? What does God want to tell us this Parole evening? eza prophecy. This word is a Oyo prophecy nzambe aprofetizaki na nzela ya Moïse. that God prophesies by the way of Moses. Zambi bomo ya Moïse The life of Moses eza ombre ya prophecy likolo na koya ya Yesu is Masiya. the shadow of the coming of Jesus Christ. Israel Israel eza bafandi na mokili. are the dwellers of this world. Baza korepresente bafandi na mokili. They represent the dwellers of this world. Pona nini? Why? Zambi makomi elobi boy. For the Bible says Na mokanda ya Romains chapitre 3 verset 23. in the book of Romans 3, chapter 3, Makomi verse elobi 23. ete The word says in Romans 3:23, tous ont péché. all have sinned, Tous ont péché for all have et sinned sont privés de la gloire de and Dieu. fall short of the glory of God. Nzambe alingaki ko prophétiser na monoko ya moto babengaki Moïse. God wanted to prophesy by the mouth of Moses. Ete Moïse, That Moses, nalingi koyebisa yo I would like to tell you makambo naza kosala na yo na kosala yango na tango eza koya po na bolamu ya bato nanga. things I'm doing to you, I'll do it at the point in time for the goodness of my people. Koki kolimbola na lolenge I can mosusu. change in a different way. Nzambe alingaki koyebisa Moïse, God wanted to tell Moses, natindi yo na Egypte. I sent you in Egypt. Zambi eza ombre ya ye oyo aza koya oyo akokoma na Egypte mpo na kodelivre bato nanga. It is the shadow of the one who will come to go to Egypt to set my people free. Akodelivre banani? Who is he gonna set free? Banani baza na esclavagisme? Who are in slavery? Baoyo nyonso baza nano kati na masumu baza na Egypte bakangami. Those who are still in sin, they are bonded in Egypt. Kosalela nzambe na bomo. Serving the living God. Alingi na limbola na lolenge I mosusu. can explain in a different Tango angle. nyonso nzambe na nkembo All the time, the God of glory akoki kodelivre moto kouta na maboko ya Satan. can set someone free from the hands of Satan. Oza na devoir ya koyeba ke badelivre yo na nzambe mpo na biti moko. You've got the duty to know that God set you free for one aim, Mpo na biti moko. for one purpose, Osalela nzambe na to bomoi. serve the living God. Osalela nzambe na To bomoi. serve the living God Na desert. in the wilderness. Na desert. In the wilderness. Parce que kati na desert Because in the wilderness, nzambe akani kosala banzela pe kotia bibale na mai na kati ya desert. God is about to spring roads and make rivers in the wilderness. Nzambe aza na besoin humanité tout entière bayeba ke tozalaki en prisonnier esclave ya Satan à cause ya péché. God would like each of us to know that we're in a jail
of Satan because of our sins. Egypte eza korepresente monde ya ténèbre. Egypt is representing the darkness world. E bato nyonso bazalaki kati na masumu. And all those who are in sin, Baza au service ya Satan. they are serving Satan. Baza kovivre na ba travaux forcés nuit et jour. They are living with hard labor day and night. Zambi bomo ina bango eza emprisonné. Their life is bounded and jailed. Nzambe ayebisaki Moïse. And God told Moses, Ete eza na mokolo moko. there is a day Na kotinda roi moko. I will send one king. Na kotinda oyo aza au-delà ya Moïse. Parce que ye ako délivrer ba ame ya bato. I will send the one that is greater than Moses, because he will deliver the souls of people. Tikankora pambola ndeko nanga Pastor Kizito na Congo. May God bless Pastor Kizito in Congo. Nzambe azalaki na besoin ya ko prophétiser. God wanted to prophesy. Alabi Moïse. He told Moses, Mokili mobimba zingami na diable. this world is surrounded by the devil. Mokili mobimba eza en esclavagisme na maboko ya diable. The entire world is a slave in the hands of the devil. Alabi kende ko annoncer Pharaon. Go and tell Pharaoh. Nani aza Pharaon? Who is Pharaoh? Pharaon aza ko représenter Satana na ba démon na ye. Pharaoh represents Satan and his demons. Alabi kende ko yebisa ye. Go and tell him Ete ngongeza ko ya. for the future time, Makambo eza ko salema oyo ye akozala meziri ya kokanga bato na ngali susu te. things are going to be done. He won't be able to scatter my people around anymore. Moto nyonso yaza nano kati na misala ya masumu. All those who are still in the works of sin, Moto wana that very aza person en Egypte. is in Egypt, Azo vivre na monde ya ténèbres. is living in the darkness world. Esengeli azala délivré. He must be set free. E délivrance eza kaka na roi moko oyo abiangami Yesu Masia yende a délivraka bato. The deliverance is only in one name, the King Jesus Christ is the deliverer. Ezalaki juste ombre. It was just a shadow. Ezalaki juste ombre. It was merely a shadow. Biblia nanga lobi. My Bible tells me Ete nzambe alobi na Moïse. God told Moses, Na kotinda bango na désert. I'll send them in the wilderness. Na désert. In the wilderness, Nde sika bakosalelanga. that where they will save me. Pourquoi nzambe alobi na désert? Why God is speaking about wilderness? Pona nini nzambe a insisté bas travailler na désert? Why God is insisting for them to save him in Zambi the moto wilderness? nyonso oyo aza kotambola kati na masumu. All those who are walking in sins, Aza kovivre kati na masumu. they are living in sins. Yebake moto wana aza kovivre na kati ya désert. Know that that person is living in the wilderness. Bomo ya moto wana eza na désert. That person's life is in wilderness. Mai eza te. There is no water. Vie eza te. There is no life. Esengo eza There is te. no joy. Ombre eza te. There is no shadow. Place nini akoki komi bomba eza te. There is nowhere for you to go and hide Moto yourself. nyonso oyo aza kotambola kati na masumu. All those who are walking in sins, Aza prisonnier. they are jailed. Vie na ye eza désert. His life is wilderness. Nzambe alobi naza kodelivre bino. God said, I'm setting you free Na biti moko. with one purpose. Bokosalela nga na ville You te. should serve me not in a city, Me natindi bino na but I'm désert. sending you in the wilderness. Kuna nde Then you're bokosalela going nga. to serve me. Alolenga mosusu In nzambe another way, alikoloba. God wanted to say, Ete sima na nzambe kodelivre yo. after God setting you free, Yende nzela. is the way. Yende nzela. Is the way. Akofaire couler bibale na mai na bomo na vie na You yo. will make the rivers of water flow in your life. Ngina limbola na lolenga I want to mosusu. change in a different way. Moto nyonso yaza delivre na masumu. All those who are delivered from sins, Automatiquement bibale na mai na bomo ekokule na vie na ye. suddenly the rivers of water will flow in his life. Moto nyonso yandimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. All those who believe Jesus as Lord and Savior, Bibale na mai na bomo. the rivers of water. Yango nde Yesu alakaki. This is what Jesus Alobi promised. moto nyonso yandimi nga. All those who believe in me, Bibale na mai na bomo ekokule na vie ya moto. the stream of living water will flow in that person's life. Nzambe alingi koyebisa biso. God wanted to tell Ete us. Moïse
that Moses, nakofungola nzela na desert. I will make a way in the wilderness. Banyonso bazalaki na desert. All those who are in the wilderness, Bayeba ete nzela epesameli bango. they should know a way was given to them. Nzela yango nani? Who is that Nde way? Yesu Masiya. Is Jesus Christ. Alobi ngai naza nzela, I'm naza the- solo pe naza bomoi. Jesus said, I'm the way, I'm the truth, I'm the life. E bato nyonso baza na desert. All those who are in the wilderness, Tango nzela ekofungwama, when the way will be opened, desert ekosila, there will be no more wilderness. kokelele There will ekosila, be no more lack. pasi There will ekosila, be no more moi suffering. ekosila Sun valeur. will be devalued. Zambi ngai nzambe na deside kobikisa I, bato na. God, have decided to set my people free. Alobi naza koya. I'm coming. Voilà pourquoi tango Yesu Masiya aya na mokili, That's why when Jesus came in these words, azalaki oblige akende ye moko kokroise ennemi. he was obligated to go and meet the enemy. Pendant 3 jours, For 3 days, alobi pesa bato oyo bakangami na ye mpo na kodelivre bango. give those who are bound have come to set them free. Adelivre bao baza na mokili. He delivered those who were in the world. Sima ya makila na ye kotanga, After his blood shedding, akundami pendant 3 he jours was buried for 3 days mpo na kodelivre bao bakangamaki na se na mabele, to deliver those who were underground. arendre biso libre mpo toservir ye na badesert esika bibale ezalaki te, nzela ezalaki te, bo bayebaki nzambe te, bayeba nzambe na He bomoi. set us free to go to the wilderness where there's no water, no road for those who didn't know God, to know the living God. Nzambe aza kosadrese na libota na nzambe. God is speaking to you, people of God. Ondima Yesu ya 20 ans. You believed Jesus 20 years ago. Ondima Yesu ya 30 ans. It has been 30 years ago. Nzambe adelivra yo na nzela ya motinda moyo ya biangami Yesu Masiya. God delivered you by the saint called Jesus Christ. Nzambe abimisa yo na Egypte. God took you out of Egypt. Oza wapi? Where are you? Oza kosala nini exactement na bomoi na yo? What are you doing with your life exactly? Sima na yo kobima, After you coming out, oza na devoir ya kosalela nzambe na bomoi. you are obligated to serve the living God. Ba desert eza ebele. There are so many wildernesses. Eza na bato jusqu'à présent baza ya kokauka na bomoi na bango. There are people up to now, they are dry in their life, Baza koluka esika nini bakoki kozwa mai bazwa ekimia. seeking where to get the water to be at ease. Oyebi bien na desert moyo eza makasi. You know, in the wilderness, the sun is coming down. Lolenge mosusu na koloba boye. Another way I would say, Bato nyonso baza nano kati na masumu, all those who are still in sin, baza nano na pasi, they are in affliction, baza nano na minyoko, they are in pains, baza nano na Egypte, they are in Egypt, baza nano kosufrir, they are still suffering, baza nano en plein de batravaux forcés, they are doing hard labor, baza desert oyo ezangi elikia. they are in the wilderness without any hope. Nzambe atindi nga nayebisa yo ke balabala ese etiami na desert. God told me to tell you there is a way in the wilderness. Desert ese ezwi balabala. The wildernesses go roads. Parce que il y a 2000 ans passé, Yesu asopa makila, alobi aza nzela, aza solo, pe aza bomoi. For over 2,000 years ago, Jesus shed his blood. Is the way, the truth, and the life. Voilà pourquoi mokolo moko nzambe akutani na moto babengaki Esaïe. That's why one day God made someone called Isaiah. Alobi Esaïe naza koyebisa yo liloba moko. Isaiah, I'm telling you one word. Naza kotinda ye pa na bafandi na mokili. I'm sending you to the inhabitants of the world. Yebisa bango makambo ngai nzambe nakani kosala. Tell them what I'm about to do. Alobi naza kosala likambo ya sika. I'm doing something new. Ekoumela te. It won't take that long. Ezalaki prophétie. It was a prophecy. Nzambe ayebaki ke desert ezali. God knew that the wilderness existed. Alobi likambo yango ekoumela te. That things won't take long. Nano moni yango te. Don't you perceive it Alobi yet? naza koloba na oke na lisobe na bongisi nzela. I'm making a way in the wilderness. Naza kobongisa nzela na desert. I'm making a way in the wilderness. E bato nyonso baza na desert bakobikela nzela wa. Oh, those who are in the wilderness will be saved by that way. Bato nyonso baza ba commerçant bakobikela nzela All wa. the businessmen and ladies will be blessed by that way. Bato nyonso balingi kokoma na hôpital bakobikela nzela wa. All those who like to attend to the hospital will be saved by that way. Bato nyonso balingi kozala na sécurité bakobikela nzela wa. All
Now those who want to be fully secure, they will be set by alobi the na way. yebi ke désert ezali And know that wilderness exists. mais désert eza na besoin ya nzela That wilderness needs a way. alobi Ezayi Isaiah, kende koyebisa libota go na and nga tell my people ete bibale ekotiama na bisika bikauki. the streams will be in the wasteland. Nani aza ya kokauka? Who is dry Eza moto ya zana no kati na masu. is the one who's in the sin. Moto nyonso ya zangi molimo mosanto aza ya kokauka. Anyone without the Holy Ghost is dry, so to speak. Alors que eza na promesse monene nzambe alaki bafandi na mokili. Whereas there is a great promise for the inhabitants of the world. Alobi Moïse Moses, bakosalela nga na they desert should send me the wilderness. nekobanga te Fear not. ata nzela eza te Where there is no way, nakotia nzela na I desert will make a way in the wilderness. alobi nakotia nzela na I will desert make a way in the wilderness. nzela yango nde yesu masiya That way, Jesus Christ. parce que nzela wana For that way, yango ekomema bato epai na will tata transcend people to the Father. yango ekomema bato na That will paradis transport people into heaven. alobi nzela wana That very way, yango ekomema bato na bomoi ya it seko will take people to everlasting life. alobi Moïse Moses, Israel Israel, bakosalela ngai na mboka te they won't send me the city. bakosalela ngai na babuldinge te They won't send me the buildings. mokili mobimba eza ya kokufa agenue a cause ya masumu This world is kneeling down because of sins. nakobanda na bango na desert I'll start with them in the wilderness. nde nakomema bango na site I'll malamu take ngai them na to the bongisi good city that I've prepared for them. site yango ebyangami The paradis city is called paradise. ne tokobanda na bango na We will desert start from the wilderness. likambo monene eza There is moko a great thing desert elongwa desert for the wilderness not to be wilderness anymore. natia bibale na desert Let me put rivers in the valeur wilderness. ya moi esila For the sun to be devalued. douleur ya moi esila The pain of the sun to reduce. moi makasi esilo ezonyokola bato That sun that is for seven people will be diminished. alola nga mosusu Another nakoloba way I could say, nzambe na the nkemo God of glory adeside kosunga libota na nzambe ete mpasi minyoko oyo nyokoli bato akolongola yango na nzela ya bibale na mai na bomo decided for people who have been suffering will be reduced by the stream of water. nalola nga mosusu nakoloba boye Another way I would say, nzambe alingaki koloba na Ezayi ete yebisa bafandi na mokili God wanted to tell Isaiah, tell the people of the world, loba na bango ete tell them this, ntango eza koya in the time to come, molimo na nga koya kati na bino mpo na kofungola bao nyonso bakangami bazwa nzela ya kotambola liboso na ngai my nzambe spirit will come to release those who are abandoned to follow my way and the living God, kosalela nzambe na bomoi to serve the living God. obongola motema mama tata elenge ozwi libaku ya kolanda You biso have converted your heart, you are privileged to follow us today. oza na baninga na yo ti lelo bavivaka kati na masumu You have got your friends up to now, they are living in sin. oza na devoir ya kosalela ye You are obligated to serve Him. lakisa bango nzela Show them the way. zambi toza na desert We are in the wilderness. yebisa bango ete nzela esepesami Tell them the way was given to us. nzela esepesami The way was given to moi us. esili valeur The sun is not important minyoko anymore. ya satani eza lisusu na valeur te Satanic affliction is over without any parceke value. nzambe asopi bibale na mai na bomo eza kokule na kati ya desert For God has put a stream of water in the wilderness. nayebi te mboka nini ozali I don't know which country you are in. eza na bato baza malade ti lelo baza kolanda There biso are people who are sick, they are watching us now. baza koluka komituna They are asking themselves, nakobika wapi where will I get my healing? nakokimela wapi Where should I hide? nzambe alobi esengeli otelema kosalela ye kati na desert God will like you to rise up and serve Him in the wilderness. na desert eloko ya kolia emonanaka te In the wilderness, there is nothing to eat. na desert In the bibale wilderness, ezalaka te there is no river. na desert
in the wilderness. soko ndimi koservi nzambe na désert oza béni frères et sœurs. If you accept to serve God in the wilderness, you are blessed, my beloved. alolanga mosusu na koloba boye Another way I would say, naza kotinda bino epai na bao baza ya kokufa I'm sending you to those who are already dead. bosenga bango eloko te Do not ask them anything. boluka lifuti na maboko ya Don't look for bato te any reward. me bosalela nzambe na désert nzambe akosokipe na vi na bino Serve God in the wilderness. God will take care of your life. oza kolanda biso serviteur You are following us, you servants. oza kolanda biso pasteur You are tuned in, you pastor. oza koservi nzambe na egypte to oza na kati ya désert Are you serving God in Egypt or in the wilderness? zambi moto nyonso oyo aza koservi nzambe kati na désert All those who are serving God in the wilderness akoluka jamais intérêt epai na moto will mosusu never seek any interest from his fellow. akoluka jamais bolamu na ye moko He will never look for his own interest. me moto oyo aza na désert akoservi nzambe mpo na intérêt ya nzambe na bomoi But those who are in the wilderness will serve God for God's interest. kosalela nzambe na bomoi Serving the living God. elingi koloba kosakrifie vi na yo mpo na bo baza na désert bazwa nzela ya kokota na paradis It means to sacrifice your life for those who are in the wilderness to enter paradise. nzambe alobi nakotia nzela na désert God say, I will make a way in the wilderness. désert oyo ya profetizaki epai na moïse ete israel bakoservir ye na désert The prophecy that was given to Moses for Israel to serve in the wilderness. na désert minyoko ezali In the wilderness, there's na désert pain. nzala ezali There is hunger. na désert shopping eza te There is no shopping in the na wilderness. désert business eza There te is no business. na désert barestaurant In eza the te wilderness, there is no na restaurant. désert babuilding eza There are no te skyscrapers. na désert kokauka There ezali is dryness in the wilderness. moto nyonso oyo aza koservir nzambe na boma osakrifie vi na yo oza na droit ya koluka intere na yo te c'est l'intérêt ya nzambe na For boma those who sacrifice for God, don't need to look for self-interest, but the interest of the living God. soki olukia intere ya nzambe If you look for God's interest, nzambe akoluka intere na yo God will look for your nzambe interest. akoluka intere na yo God will seek your profit. il y a 10 ans oza délivré 10 years you have been set free. nzambe alongoli yo na maboko ya farao oyo abiangami satan God snatched you away from the hand of Pharaoh called Satan. ozalaki na batravaux forcé You were doing hard labor. ozalaki kovivre kati na ekobo You were living as a prostitute. ozalaki kovivre kati na masumu You were living in fornication and ozalaki sin. kovivre kati na moyibi You were living in stealing. satan azalaki koutilize bomoi na yo na batravaux forcé Satan was using your life with hard labor. nzambe akambi yo na désert God took you to the wilderness. na bibale eza na désert But there are rivers in the wilderness. ozalaki ya kokauka You were dry. nzambe adelivre yo God set you free. parce que eza na bato mosusu baza nano na désert na nzela na yo bayamba bomoi bazwa nzela ya kokota na For there paradis are people in the wilderness by you, they should receive life to enter into paradise. nzambe alobi akosala nzela na désert God say, I will make a way in the wilderness. esika bato bazalaki na elikya ya kobika te bakomona lobiko ya nzambe Where people were hopeless, they would see the salvation of God. ata moto aza mwana Though someone is young, ata moto aza tina te na mokili even though you are useless in this world, nzambe alobi bibale na mai na bomo ekokule na vi na yo God said a stream of living water will flow in your life. nde molimo mosanto nzambe apesi mpo na koconvaincre mokili batika masumu That's the Holy Ghost God gave so that people can be convinced to be sin-free. e molimo mosanto And the Holy Ghost, aza na mosala ya komema bato na nzela bayeba yesu ete asopa makila mpo na bango yes, God, the assignment to show people that Jesus shed his blood for them. kosalela nzambe na bomoi Serving the living God eza privilege is a privilege. lelo eza lisusu yango te Today, it is no longer the case. bato bazwi bible ekomi business na bango People have taken the Bible as their business. no bible eza business te The Bible cannot be a business. ndenge nini okoki komarchande kombo ya yesu masiya How can you sell the name of Jesus Christ? comment
How? asopa makila He shed his blood. asala nzela na desert He made a way in the wilderness. bamema ye na golgota They took him in a mountain of anganga Golgotha. eli eli lama He sabatani cried, Eli, lama alobi sabachthani. tata nanga My father, mpona nini why otikila have you forsaken aza me? kotrase nzela na He's desert making a way in the wilderness. nsima na ye kolela After him crying, alobi tout est he accompli said, all is done. alobi tout est accompli All is done. nzela etiami The way was made. bibale na mai na The bombo stream of ekokule living water will flow. nsima na yesu koseka After troisième jour Jesus resurrecting after 3 alobi days, ngai nake epai na I'm tata going to the Father. alobi nakotindela bino mosungi I will molimo send mosana you the help by the Holy Ghost. alobi ye akoconvaincre bato na mokili bakota na He nzela will convince the people of God to be upright. akoconvaincre bato na mokili batika masumu He will convince us to stop sinning. alobi bibale na mai na bomoi ekokule The stream of the living water will flow mpo na biti moko for one purpose. ete bo bandimi kosakrifie vi na bango lokola yesu bamema bato na nzela parceke yesu aza kozonga kokamata eglize For na ye. those who sacrifice their life for Jesus should come because Jesus Christ is coming to take up his church. serviteur nayebi te mboka nini yo ozali Servant, I do not know your location. natindami kosambisa yo te I was not sent to judge you, me beloved. natindami kosunga yo ete yesu aza marchandise te mpo otekelaka ye bato I came to tell you Jesus Christ is not to be sold out to people. me yesu But Jesus asufra mpo bato bazala na bomoi ya seko suffered for people to have everlasting life. oza koyoka biso na mboka nini Which country are you located in? telema salela nzambe na bomoi Rise up and serve the living God. osi oyambi molimo mosantu You have already received the Holy Ghost. desert eza monene The wilderness is so great. mokili eza This monene world is so cumbersome. bayebi te ke nzambe asi atrace balabala na kati ya desert Not knowing that God has made a way in the wilderness. bayebi te ke yesu asopa makila mpo na bango They are not aware Jesus shed his blood for them. kende koyebisa bao babungi Go and tell those who are lost babongola mitema na to bango convert their hearts. tika kowela na neglize Don't struggle in the church. tika kowela bafonction Don't go after functions. tika kowela komisala star na mokili Don't make yourself famous in the world. desert eza The monene wilderness is so great. bato baza mprisonnier na maboko ya People are satan jailed in the hands of Satan. bayebi te ke balabala esi etiami na desert They don't know the road has been made in the wilderness. bayebi te ke yesu asopa makila na bango kati They na didn't mokili know that Jesus shed his blood for them in the world. yesu alingi ngai na yo totelema tokende kosalela ye Jesus wants you and I to rise up and save alobi him. bokobima na desert na egypte You are going to come out from me Egypt. bokoservir ngai na desert You are going to save me in the wilderness. ozozela nzambe osalela ye wapi Where are you expecting to save God? yesu aza na besoin otelema osalela ye Jesus wants you to stand up and serve bo him. bayebi ye te bayeba ye For those who never knew him to know him, desert wilderness, batie nzela kati na yango there is a way in it. alobi ngai naza nzela I'm the way, ngai naza bomoi I'm the life, ngai naza solo I'm the truth. e moto nyonso oyo akoti kati na nzela And wana all those who have been back on that way, bomoi ya sika ekoti kati na ye there's a new life in them. God's will for us has always been to be in health and to prosper. And He's using the miracle spring water to do just that. My Mary is smoker.